Mobali azalaka mwasi te. Nazomona neti ozolelalela ozolelalela likambo olela eza nini? Abalolo, abalolo, mais condition wana mpe ekochange, bakolongola yango mpe. Bon, naobima na sere na nga na ndenge oza mobali. Non, mobali na aza stratégie nyonso oyo wana aza ya na ngai. Mais oui. Ayebi nga ere naza mwana mokie, ye moto atikeli ngai libele. Siko nabanda ko nabalolo bano ndenge nini? Yaya na ngai to ata ye moko. Bon, soki oza na posa ke liwa elanda, etali yo. Nga na posa liwa elanda te. Soki awa accorde nga, apesa nga condition mosusu, noki nabima na sere na ngai. Nga nazosupporte, est-ce oyebi ke nga nalalaka mwasi te? Même rang na yo, mais yo kutu bapesi opportunité obima ata na Mais sikoyo fiancé na ngai, fiancé na ngai sikoyo. Oyo fiancé na problème. Oyo fiancé na aza nango ya kogante na aza. Olukani. Eloba na olukani. Oyebi bakomeli bato nga na bo Jenny Matondo awuti France. Aye anga na kimi ye. Mpo na nini nakokolala ni place moko te. Nani nala kosala te. Toluka solution mosusu. Soit nga mwana nasolola na ye, nasolola na patron, nayebisa ye nyonso likambo babongisaka balukaki. Naza na poso olukilaka problème te, likambo kobongisa wana eza te. Dimitri Bongania. Papa Mambo abenga yo no nada naza na mwana na Gloria Kasongo azala na poto bokokani ngai bise mpo nokokisa ye ngata na tete ndai te to ya Willy Musheni okokisa wana mwana nayebi ye te. Eh, Niki, Nada change à l'été. Oh, franchement, tu exagères des fois. Donc, mon pour défaut. bakokanisa yo, on doit choisir les gens, bah, oh, pour bokokana bango. Yayo yebi nada te. Biso kutu toza basi, toza na nzela ya kozala basi. Mais tomikumisa boye. Ya kokumisa lipeki bomwasi totula nde moko. Totula nde moko te yaya. Nga nde toza boye, toza différent. Bisika mosusu basimba ngai yo eza impossible. Yaya, ngai ezo dépendre na mobali. So sepeli kosimba simbi, so aboya fati. Asimba nini? Asimba Akosimba eloko pe mosusu akanisaki ezala makasi, akuti yango pete. Akuti ya pete, akuti makasi. Yaya, yo deja ekoma pete. Yaya, yoka na biso. Oyebi nini? Benoît Luyeye na Suisse abenganga nada boni ngai yebisi ye bien. Naza na makopi na Santiago mwasi ya pembe ngai yebisi ye ok, yebisi ngai nada. Yebisa ngai na oloba oza mwasi boni mandefu ebele yebisi na fimo na poile na velu. Na debo na poitrine eloko te na biso kanti nga famille makoma. Po mwasi faut yebo défendre ki bo mwasi na. Nada, je vais te montrer quelque chose. Niki, viens voir. Enfin, ya niveau ba pede ba komi ebele ma copine to wela kopo mkoye soya bando benda biso na moto kabo kota na moto kopa ki pede Viens voir. tokomi te ebele eh, tokota na Omona te ke Léon aza soyon. Ya solo. C'est que les années. J'ai trouvé cette fois-ci l'os de mes Non, os. non, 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 Ah, non, ah. non, non. Hermine, yango. Il s'appelle Nganga. Regardez. Watie mine lokola nga swa biso Eh, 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 pardon. Fais voir Abimisi d'abord. minu boye. Lakisa ngai. On dirait pourquoi mon homme aza swa mo bapaya Eh, eh, kota nada. kobota bato. Ma chérie. Kolakisa nga bafoto boye te nga aza moto abima eh, na kobikola boye tobebisi Nada auta na nzela epe azalaka nde na nzela oyo. Auta na nzela oyo azalaka mpe na Il nzela est oyo. vilain. Bo bo azalaka Il est bo. beau. Bo azalaka bo. Aza beau. Ya ya ngai eloko ebomi nga mingi. Pardon, je suis depuis je suis. Moto aboye kokata na ne manga na Tu m'as- hotel osisa na Attends. mokokoli. Non, Aya non, nini? non, non. Lokola Un, kati un, eteni. un, un. Nga banda na ye na kina yo lakisi nga de mobali na yo. Mais garçon na bima na ye aza pa moto asalaka makambo ya leta. Oh, tu vois, tu vois, yo lakisa bato mbato, tu es là seulement pour juger les gens, pour n'en finga, pour n'en Bakopi. critiquer. Ya ya, C'est yoka na pas bisa. bien. Ngai ya te toki epai tozoki epai. Naloba na place na nga. Nga nde nabona komamba mabe bo comprendre na na nga pe. Oyebaka. Na mupende yoka nti peni. Te oyebaki ozala Yoka nti pende peni na na O yo. mupende bani na pe. Papa, boni. Oh. Papa. Oi. Bien, papa. Oyo yo. Ngai, papa. Ah. Okebi boye. Nazongi ndako. Kasi mata na natika oyo. Ah, de. Ah. Yaya kenda banzile ne, kenda ba nazo zela ka transport. Mata natika oyo. Eh. Ya mutu eh, okundima te. Oyo ezali yo. Ngai papa, ngai. Baluka ko papa. Ah. Te balukela kuna. Mokili eza kaka bongo papa. Papa oyo confort, confort mpenza. Outaki wapi? Eh, nautaki komona kamaladi na nga moko papa Zalio, ye azalaka na Angola. Bayi na mwasi na ye mabeya. Lokola mwana na bango ya mobali bosi américain Fabrice Ncheka, hein? Azali basololaki na basololaki na ye propos ya makambo moko boye tozali na yango. Ntango bayebisi nga te bazali awa na Kinshasa, yango wana nalobaki bon nasala nano ravitaillement nakende komona papa Zalio na mabeye kuna. Omoni kozonga na nga me papa. Papa bala papa bala énergie ko bala énergie. Avec le temps ndenge nazwi mosala bien boye vraiment. Énergie aza mwasi na yo mpenza. Nyonso wana papa na ye. Aza mwasi na yo moko boye mpenza okokompare ye na motu te. Énergie akamata ngai. Omonaka meme demande sini ye. Namonaka nyonso. Ngai tout fait, tout fait mpenza ngai. Okonga kolongola ngai na eloko te. Papa bale ye mpenza bale ye azowumilaka trop na ndako. Ekozala bien papa. Azowumilaka. Yo yeyi mosala tala motuka. Ye eza kaka bongo papa. Ngai nandimaka lelo nakomataka na motuka ene o. Te eza vie papa. Eza makambo ya mike. Oyo babengaka yango chafement. Oh les vieux. Ah les vieux. Ah les vieux lokola les villes. Les villes te les vieux. Ndenge tozokende botikala bilan. Nazoleka awa natala Dimitri Bongania. Ah Dimitri Bongania. Après naleki natie carburant naki otikala. Ambassadeur, oloba mbangu, oganga. Omona teke nga muna na kanda na oloba na se na poser. Oui, nga na mwa moke te. Ambassadeur na mokolo. Eh, avant ozalaki boye. Nayebi te so mosala, mosala nde ekomi kochange, naoyeba te so eza nini ambassadeur. Yebisanga, yebisanga vérité, eh. Nayeba, nayeba position na yo. Parce que nayeba so position na yo te. Mosala yango esalaki wana tomonana te, yango esalaki naobenga yo ngambo nabengi yo na kati te, otakeli nga telefone, c'est ça non? Komonana mpe ekomi mpasi. Outa mosala oye, oza fatigué, il faut lala boye na ba réseau ekomi be. Ah, ambassadeur, pardon. So esimba su toyebisi nga ti. Eh, oui, mpo nga naomona lokola esimba esu te. So mpe nakomi bololobi. Ezalaka bon, omoni nga nakondane oyo te ambassadeur, mokili eza bongo. Oui, naseki. Papa, naopesa na ngai yo, naopesa na ngai yo tort te. Mokili eza bongo, tomona yango ti. Même na ba film totala yango, mwasi moko boye aide, aide motu moko boye, lobi nango ntango moto yango azwi abaluki, eza bongo. Ah, c'est bon, soki orappele nga kaka yo, soki orappele nga yo te, etali kaka yo, na message na nga déjà. Ah, ben oui, hein. Mpo nini okoki kozala na maloba ya mabe boye, hein? Oza mwasi ozwaka ntango ya kosolola na mama na yo te atalisa yo ke bomwasi. Na mokili likambo oyo ezalaka ke sokolo oza kosololaka na moto ntango mosusu lozali ntango mosusu na ma mesatante moko boye soko deja okomi koluba ndeke eh, soko olingi te ezalaka mabe zwa ntango oluka luka ntango moko boye lokutana yo ni ye sokolo oza okutanaka te osolula oyibake papa tozomonanaka te yebisa nga nanu ezali nini yo deja langage na yo ekomi kosala debordement hmm? nga nayebisaka yo omoni tata mwasi na yo mazina modita aza mwasi ya mabondeli azali mwasi ya koyoka liloba ya nzambe ifo esalaka moto aza na monene ntango omoni makambo moko boye ndenge ezalaki eza lisusu bongo te luka elongi ya nzambe hmm? Ya mwasi na yo te ya nani ya mwana na yo te ya mwasi oyoki makambo azalaki koloba wana mama eyi nini yango e mama na ngai eyi nini yango likambo nini yango ata balobi eh, eh, filme ya, ya, ya mwana oyo babetaka fimbo bakanza ebandaka mpe esilaka bakanza akufaka batiaka filme wana na fin mama nakoka yo na tata na yo ntango toyaki na sambe okokoloba okolela mama soki likambo ekosimba te batikaka ah, lulungo wani eh. makambo ozolobaka na mwana yo otikaka ngai nga natikaka yo te mpo tata na yo nde alandisaka mama na ngai mbongo ya masanga nga nalingaki kobala yo te tika loko wana yepambapamba didi eh. tala nakolinga te bojoba oyo tata na yo asalaka ngai yo mpe mwana na ngai basala yo nakolinga yango te sudata nakolinga yango ata moke te lelo eh? ezali ntango oyo bana bayibi sikoyo liloba ya nzambe soki eloko moko eza kuta meme na ndako meme ifani lobaka na yo na kati soko mikolo wana tozo komonaka mwa mpepe moko boye tosala nini tobuka babolongo tobongo sikoyo mwana ndenge aza boye na place tosala ye nkola nzema yo ozolinga osala ye detournement vraiment eza na sens te eza na sens te ye ayi mwana na nga mwasi nde esali ntango ya kokota na libulu nga nakolinga te mwana mobali wana ngai nazalaka koboyi ye mais lelo nayebisi yo mwana mobali wana makambo azosalaka na ngai makambo nini mpo ntango yo omoni akomi kopesa yo mbongo nde sika ntango ya konyokola mwana na ngai nde ondima ye anyokoli ye te abali ye te bazali nano kaka makambo eh, tata botika bino badiscussion biloko ya pamvam mama moko kolo likambo nayembi no gérer likambo nzela yango akoki kolekela nga motu te nga mpe nakolekela mobali motu te voilà mais nga moko likambo nayebi nakovanda te nayesa bino papa tabu tabu mamosi ya makambo oyebisa bino voilà botikela nga mona gérer likambo yo combien de fois awa na ndako awa kunjinini o kunjinini anita fundei abengi yo par rapport ya makambo oyo eza kolekela ye na papa munganga sacré kimia ekota kuna ye kutu aza na ndako ya libala yo moto ya libala nde opesi ye toli sika ava ye ndako na ndako ya libala nde esila nano libanda esila libanda esila libanda moto aza motema na ye anita aza na motema na ye ayebi ndenge agéraka makambo na ye nga mpe naza na motema na ngai nayebi nde naokegere makambo c'est ça papa yo kamata motema na ngai yo mpenza okamata motema na ngai yoki yo ngai yo mpenza okamata motema na ngai mpenza osalelaka mpenza motema na ngai oh, ta lokoso lokoso nde kosala yo lokoso motema na ngai tati yo bandundu bolinda balokoso otika yango na fufa olandi yango oti na mbongo moto ye bandundu bon olingelanga nini na ngai nalingaka yo te kasi yango wana ke omoni ke mwana pakamata motema na yo te mwana akamata motema na ngai yaya nakosa bino te mokili ya na makambo nga mama biso ere aboti nga na ide akanisi na oza joueur papa papa na surprendre ye nakoti coupe couture na coupe couture boye oyoki bawawa papa bino aleki na bima na bakonzi sikoyo ya yoka na betoli soki na coupe couture ye namoni esimba te esimba te oyebi nakoma nani nakoma chanteuse na na studio bobakisa bakombo na bino nayebi bino me bobakisa su bakombo na studio ezala boye natie casque boye naye obosana na bakombo ya bacopine zela nabimisa journaux ya ya otuna sequence nabombaki yo na poitrine bakombo ekoka nde 10 te. Ah, naza déjà na la pièce unique, la vraie vraie parisienne. Ye déjà bangani kota ye déjà. Na su na Mimi Alemba. Na bi Mimi Abumbu te ngiringiri te Mimi Alemba s'il vous plaît. Et puis eh, ye aza chaîne na ye na cordon na ye Dimitri Bonganya. Cordon mo boa fashion. Ya ya ba relation na komi na. Na su na mutu mususu wana. Ani Ani Lita na Londres. Mwasi kitoko asola bien. Donc, tu Na na dis ba vrai. Mais oh, omona ma pesa kombo no. Tia bebe tala nayebi ke yo oza moto ya masolo oza moto ya Bopesanga nabwaka moto elongi mabe mokomosu na concert namela micro Ah, c'est quoi ça? Arrête de Nangi ba boga. Tala. D'ailleurs akoti studio ya Yo solo. kana Na studio. Tia bwaka ba na opeso bato so babwaki so. Na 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 studio te nakosi yo pia bakombo bato na papa. Yo pia bato poto. Kama nanga yebi toza ba relation balonga te na Kinshasa. Sikonga nde na relation te. Ba garçon ba baloba non bébé tindela unité yemba la komo senga unité. Écrit Florent Bon senga Pambani. nzoto. Obi J'ai des 10 de Belgique. Nani Florent Florent Pambani. Florent Pambani. Mutu na oti. Namoni mboko mutu nanga kala Florent bebe na oluki na Pambani. Facebook na ozwa ete. Ça va. Écrit- Il y a des combo Pambani, c'est ka pamba mbongo eza. Ah Attends, bébé. tu vas voir. Yo Je koma vais te bato surprendre. Il vient bakosala bientôt. makambo ya bien. Florent Pambani grand prêtre à l'équipe prêtre nyonso. Ah, Bona Tu kumisi écris- bona lia te loba nini susu. Tu vois mon jeu. Écrit Sele Kanzon. Mai ekoma osila bolukela apele komea Koma boyoka nanu osango kasi te. na mabanga na bino ezanga ntina loba ye. Papi ya Kabu na na Canada docteur de docteur. Docteur de docteur. Eh, Papi ya Kabwe. Papi ya Kabo na Ya Canada. Kabwe Papi ya Kabwe na Canada docteur de nabakisa docteur. boga papi ya Kabwe boga docteur de docteur. Côté andi yo semisi na docteur de Bébé docteur. na na ba relation ya canon. Ya tika oswa na mama Jode na mama Gode Ochichi. Marraine ya Jode Tikeila akenda poto na ntongo azongi na pokwa. Eh, oyebi ete tiaka ofuaka bilo sengo. Nayokaki me nayebi ete. Akenda poto na ntongo azongi na pokwa Nandimi Gode te. Ochichi marraine ya Keila. Ya solo. Nakoti doute makasi. Je te jure. Yebisa ye. Ah, moni andimela ngai ye. En tout cas, nayebi biso ma copine. Merci pour na soutien na bino nde bosoutenir nga mpona matanga oyo. Donc sans bino ma plein. Omoni oyo akufa azalaki cousin ya mobali na ngai donc ezalaki vraiment pasi. Oyo akei Nzambe azwaka lokumu. Napesi bino kaka merci na ndenge bosoutenir nga. Merci mpe na bato basoutenir nga mpona bambongo. Encore yo ozwi bambongo, eh? Bambongo ya cotisation te. Merveille Mabika na Londres atindeli nga mbongo mpona cotisation matanga chéri na nga. Fortune Mabika batindi bambongo na bango mpona cotisation. Bomeli ti boliaki te. Tomeli yaya mais basala bongo te. Mike mike na maboko efale ezala te. Omoni matanga esilaka nde bino booloba wana te makambo osala mpe eza ebele tu etu mpo famille mpe nano epanzani te. Nguli bowa moto. Nani siko producteur nani? Obi? Producteur nani? Producteur eza mutu moko azala na Luanda ADD Kaima. Ah bon? Azala na Luanda. ADD Yembi ya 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 entre nous nzembo ni mpe oyo proposaki oconvaincre yembela bino na biso mpo toyeba parce que Nasa mo extrait Eh, nzembo. Ba acapella. non biso bajournaliste totuna yo bon nada ozwi producteur sikoyo hein? On fait ça non? Nasimbeli yo micro maintenant yo ozoyeba. Maintenant tu enlèves tout ça nga mona akapela lokola clip mwasi atambola na bibende mingi te na clip oyo obimisa clip ya bato ya mabende pamba. Attends, totalement, pardon. Sala lokola osimbi micro. Bo bayeba nzembo no ata sidi komi na katikati te. Bébé, oh Jésus, il est le roi. Bandoki, komba Jésus kosupporta ote na nzembo. Nayembeli Yesu, nayembeli Yesu na nga. N'importe quoi. Nayembeli Yesu. Naza musicienne chrétienne. Nzambe, ozosasa bébé na Donc tu Jésus. es musicienne chrétienne. Chrétienne, oui. Ah bon? Moi bato poto nde baa na compréhension. là. Kinika shimbo kita azoyeba Oh là te. mais non. Oyo mwana poto abi oh là là, yoka ah okanti nini. Lakisa mini lokola nga dentiste na okanti. Aboni bokoka na buzoba. Okanti oye na sebeko. Shakira avaki epoto ata ovanda wapi na Kinshasa te. Nani? Shakira. Mais ando fana Kinshasa ayebi ayebi da nada moto epeta. Ça veut dire. Est-ce qu'on dit bango etekama te? Etekama te. Akumba sebe na makasi na ndako ya te etekama te nake nango wapi? Mabanga nyonso otikali. Makopi, nini su yaya? Nini? Na débardeur olati na ndolongo lunette fi marambo. Ela nga libere mwana. Nizali Mwana biso auti poki. Nda noche. Ne. Nganga tshimbo eza quartier. Ye wana oyo atie liboko na nini boye? Ah, liboko ne tache lokola ya montre. On dirait bayibi ye montre. Ah, tala tache etikali. Mais c'est lui, non? Apimaka mieux ozoloba. Mais c'est Nganga. Benga ye nanu, benga ye. C'est ça, je vais l'appeler, j'ai son numéro. J'ai son numéro. Il fait quoi avec deux filles comme ça? Ebi mbala Kinshasa te, eh, ma copine. Ebi mbala Kinshasa te. Mbala Kinshasa balokuta. Benga ye nanu tota Suzanne. Ya sikoyo ezali bitumba ebima. Nga nazwaka oyo wana ti suki lokola maachala mwana nzembo baju ya mzee ya mzee. Esoni eh? Ayambi eza ye, eza ye nzambe na nga eza ye. Eza ye. Eza ye. Akati telefone, ozokata telefone. Esone. Tala ye. Aoyamba. Ayambi solola na ye. Solola ni kobangela oyo te. Eh. Aloba alo ti. Ye bazongisi bonjour loba. Tu me vois pas? Il te faut avoir yo ndeni. Tu comprends pas comment je suis là en face de toi. Tu... Ya nake kuna, nake kuna ya. Na okoka boye te owangana. Ebeme ye nyama te Tu chemise comprends liputa pas? boye azela. Ah bon? Abia comprendre te. Zala Ah, komela oyo na papier. Attends, abisinga mokolo telefone aza to comprendre non? Na ndeni tozokusa. Na mutu na ye kaka lokola mwana petrole. Ya na obeteki ngongolo lokola récréation bana balingi Totali bien nde bakisaka. tovandi ana bango toa mosika, ekaka ya mosika. Ekaka ya mosika tokóma pembeni. Donc tokosa eloko wana te, Shakira. Il faut comprendre que avandi baza basi na ye. Shakira benga la police bakanga ngai. Maîtrise-toi. Wakama na me bengi na la police na osala action. Nada, Wana je bomba dis arrête ça. mbangu na opakata. Yaya, yokana na biso ma copine. Yokana, yokana. Garçon oyo mutu moke akanisi aza nani? Je sais pas. Yango na bi yaya, zela nani? Eh, Nada, arrête ça, arrête ça. Garçon mutu moke lokola. Oyebi Kirk David? Oyebi Kirk David? Aza mutu bongo me ya pembe na oyo ya mwindu bose biso orgueil na ndeni. Aloba biso bamema yango malembe nini likolo makasi bo kita non? Hein? Ya C'est eloko quoi? elongwa te. Chacun afamona babula bona mibala Ya bo- Kinshasa baa balokuta bana loti lobi. Yaya. Avant na basi na ye. Na olati eloko na mutu lokola maselesa. Ah, yo mpe fana nakuna boni boye ko? Ah. Ya nakoka ta ma copine yoka na bisa. Makambo esila na monoko boye te funa simba ba fille wana oyo atie. Ambassadeur fungola porte. Okufa nini yango fungola porte kuna? Ambassadeur! Fungola nanu! Ambassadeur fungola porte za mokolo, fungola porte. Fungola porte ko. Ambassadeur nini yango? Ah, Nzambe na ambassadeur obike yo obi yo za moto ya mozoba eh. Obike yo kotika moto bakufi na tension eh. Problème nini? Problème nini ça? Problème nini? Nini kasi yebisa mama na ndeko, mama na ya Nakosango te. Osala nini? Osala nini? Ambassadeur tika kolela, okosala nini Nakokoka te? te, aya, nakokoka te. Bisanga likambo ozoloba okokoka te ambassadeur, okokoka te nini? Nani? Nani abomi yo? Nani abomi yo ambassadeur? Yebisanga nani abomi yo, Nzambe na ngai yebisanga. Nani abomi yo? Nzambe akimi. Ambassadeur tala, tala ngo. Ambassadeur zala kimia. Calme, pardon. So problème eza nga na ndeko na yo. Oyebisinga toyebisa nani? Obiki mama, obiki mama akenda atika biso mbala mbala mo makambo osala oyo oluka okitisa nga tension pamba. Problème yebisa. Okokoka te nini ambassadeur, okokoka te nini? Yebisaka kaka. Nakufa na place na yo. Botikala nakende ya konti bapesi nga nakoka te nakoka te natika na bino obibeke mama aza te natikaka na bino. Ambassadeur, makambo oyebisa na monoko noyeba ngo. Nayebi yaya, nayebi yaya. Okufa na place na nga no ndeni, okufa place na nga ndeni, explique nga, okufa place na nga ndeni. Okufa place na nga ndeni. Nini ambassadeur loba? Okufa place na nga ndeni nini? Naloba. Bana babomi. Nakutanaka ngai na ngai na balolo balolo. Abalolo asali nini? Makambo na ngai bakokunda mama. Biso tozalaki na eloko te, abalolo asungi biso na baninga na ye, azolukela mosala. Asunga pamba te yaya, apesaka na condition. Ya nini? Apesaka condition. Condition nini? Nakoka te. Apesaka condition. Condition. Apesaka condition. Ya nini ambassadeur, nini ambassadeur? Apesa condition nini? Ya loba na apesa condition. Abino nini? Ambassadeur, ambassadeur pardon. Bayinisa ngai nayebi te yaya. Bayinisa nga. Ambassadeur. Makambo oyo oyebisa nga. Lokunde mama. Onde mama. Bayini ngai. Bapesi nga condition. Condition bapesi nga. Ambassadeur, donc ti ba abalolo basali makambo nyonso tout. Donc bango balingi ba initier na science. Ba initier nga déjà yaya, nayebi te. Ambassadeur! Yango nokenda ngai, nga nakoka te. Nakoka te vomi bino botikala. Nga nakufa. Nakoka kosala likambo oyebisa nga te. Bayebi biso sani ambassadeur, Nzambe asungaka bato, Nzambe moto adelivraka bato. Ambassadeur lokola ebandi na sikoyo comprendre misala na bango, tokima toke epa Nzambe. Eza déjà total. Totala nini ambassadeur, totala nini? Oyokomaka ba condition. Bapesi condition nini? Koso bapesi ngai. Wana natika na bomengo. Natika na biloko nyonso ndako oyo bango bapesi ngai yango. Biloko nyonso naza na. Nayebi ambassadeur, est-ce que oexplique nga makambo nayebi makambo na nyonso wana? Te ya koyeba kote naza déjà. Bayebisi ngai boye. Wana azala bien. Natika na biloko nyonso. Okoma mwasi na nga, tobanda obima na yo. Biloko nyonso. Yango nakoka te. Olinga nakufa, otika na biloko nyonso. Nakekende na ngai. Kobima na yo yaya, ozalaka yo moko ya na ngai. Okoma mwasi na ngai, okozala nsima. Ekosimba yaya, tokobongisa mobali. Yango nakoka te. Nakoka te komona ekende na ngai. Allô? Allô? Marcia? Ma chérie, non comprendre te. Oui, allô nazoyoka yo, non comprendre te na lobi. Jour toki totala date tovanda na terrasse moko na Kitambo wana. Téléphone tana kenzo ko se soulager, téléphone ngai sonaka. Esonaka? Po Shakira azo Shakira azoloba na ngai na téléphone ke oh Shakira aloba na ngai ke oyo abengaki ngai nayambi ye na téléphone mais nalobi na ye ke mambo oloba nazo comprendre te akati téléphone. Donc maman eh alobi nayambi pe nayambi ye pe na téléphone. Esonaka nde bovandaka wana Nzambe na ngai sikoyo naoyeba te azoyebisa ngai ke na, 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 na decevoir ye soki naoloba nini ma chérie nazoyeba te azo insiste kaka tokutana tomonana na ye nga mpe na mutu te nakopesa ye ake okutana naza na mutu te chérie eh. Ya ko bloquer eza nango problème te nako bloquer na ngai ye mais tosi tosali déjà relation eh. Nayamba ye su te. Mais ngai ekomi oderange ngai franchement, conscience na ngai ekomi oreproche ngai vraiment. D'accord, ata okutanaka na mpoka yo boluka solution boyeba nde bosala. Ok, d'accord, merci. À, tout, à plus ma chère. Nkasa kokoni okende. Nkasa. Nkasa kokoni. Nkasa aza te. Aoya. Ke moto ngai na biloko yango te. Eh. Namelanga whisky. Sala mama ka ba fille civilisée quand même. Mais toi ba fille civilisée tovanda ba tovanda. Yo yo oza civilisée te. Mama na ngai. Ata yo moko. Zatala. nde toza na resto ayebi ke biso oza atiki biso awa tokolia tokomela ntango ye apesi kaka mbongo ezalaka bongo te ezalaka bongo te nguli moni naza naka na jean na chaussure na sengle so tolia ye te tosuka ndeni oza sire na ye te eh, maman pardon ndenge navanda te pardon nga akela nga soki ebongo oza sire po oza sire na motu te mosu tokotya ndeni ata yo moko eh, papa yelanga whisky na mai na mélange oleki baclaire ya buzoba jour wana ozali claire te poni otote matanga ya bambenza nameleki oyebi makambo eleki jour wana makambo nini yango lisusu mbenza abenge nga mama mbenza abenge oyebisanga na ocomprendre te ah, l'autre tote matanga na bango tovanda na nina mhm. alobi jour wana na même endroit tozalaki na ensemble na shakira ah? oui shakira abengaki Shakira abengi soki ya mbinda atemaki esuba telefone esonaki eh, donc ezalaki appel ya Shakira nganga ayambaki appel nganga ayambaki ezalaki nde ya Shakira ye Shakira nzambe na ngai makopine yo omona ngo likambo mokie eh. omoni makambo osalaki na kuku na pwasa yaya eh, sikoyo réaction nganga eza ndenge oh, nganga réagir ndenge nganga ye mama Nanga, nanga aza ignorant ayebi eloko te donc il a juste décroché parce que ye téléphone ya mwasi nde yango ayambaki yo ozanga soni obike ndenge oloba makambo yango ozoloba mpenza lokola moto azoloba makambo malonga naseni eh. naseni donc makambo oyo osala yo otrouve non osepela no nango oh, bridge asali nini bridge afongoli facebook na ye atie elongi ya mobali na ye alinga mobali ne mingi atie na facebook esi ya sikoyo yo oza jogo ozolakisi mpenza nde babeta bale yaya eza problème te omoni ndeti nga pena oza mpe compte na nga tiloka mobali na nga tuko mpe yo mpona otiaka yesi yanga na tia yanga moko te yo mpo olinga te jodette keila wayiko ata motema ata na profil ne mobali na ye bob wayiko esalabali na ye bien mais bino sikoyo yo tia elongi na yo te ona shida na cope na alela mbongo yango elanga whisky na mai omela whisky te mosusu motu moto na oya eh. Omoni lelo soki shida nezi ya bien tokobenga nga te. Nga nabengi nga te. Maman Gode Ochichi. Tika bina nga sa nguli body parfait ne ko rater te. Bazona mobali na ye JD Katala. Ah, baoya baza na kitambo. Omona JD Katala na maman Gode Ochichi bongo yo tsa monoko kuna. Yokisanga ka soni kuna oyeba. Te nkambo kama oza te nkambo oza te to nde naomona boye déjà nao raisonner un peu le passé le passé siko ça va ça va ça va ndambo mpo ndambo mosusu eza te ah, oza na ngai awa hmm? Naza nao bien sur eh, ambassadeur bandi bandi mosala oza kaka trop kaka kokendaka kaka mosala okipe ngai esu te na makambo mosusu oyebi nga bien. Oyebi avant nde nazalaki. Nayebi. Sikoyo okokisa nyonso te pourquoi? Énergie. So na okipe te bébé, faut comprendre. Non? Eza ngai te, eza nde mosala. Vraiment nakomi trop pris. Donc des fois nazobimaka 6 heures, nazozongaka 23 heures. Donc mosala bapesi nga tala kaka naza moto ya sika. Il faut mpena nayeba ba ba département na bango nyonso oyo ezali kuna. Merci. Lobi obimaki, lobi obimaki mozongaki avozongaki 15 heures. Depuis ozongi obimi te lelo dimanche. Na se toza olemba te, oza bien nanu kosa mon chéri, pardon s'il te plaît. Énergie. Eh. Énergie. Bongo. Bonjour. Yo soyo yo koluka bato te ezalaka. Ezalaka. Natuni ete. Otuneli nga wapi? Ya ambassadeur. Sino mobali na nga te. Yo bongo nanga. Nayebi ma femme mariée. Ambassadeur na mbia. Eza na 10 dollars wana na tia mega po nosola na ye mimi alemba. Ange Gabriel kamada ya Meris. Akolo site Carrefour des Stars. Nosola na ye mega na ngi kasi tia mwa 10 dollars na soma mega. Ezalaka. Na semaine moko otya mega combien de fois? Ata mimi alema depuis bandi oswa na ye non atuna ata ngai abeta te lisolo na ye azalaka nde na problème te cordon na ye Dimitri Bongania ye avant ya mimi aloba na ye avant ye asala likambo fo ya mimi aloba donc eza wana ndenge mabe te ya ambassadeur epesa na 10 dollars na kende nayebi ke so esemeki aza kobimisa yano te ege nayebi ti mpo yo okoma kokali makambo nakanisa bongo te ni azala bongo so omoni moto ta neti mare nende eza bien te moni yo okoma kaka so okoti awa ocharge mare okoma yo banzoto bien te nayebi te ata 20 nake nanga na chambre nakesona mega air moko nake nanga na chambre nasoma na mega air moko. Bonjour Emile. Bonjour. Chef, toujours un sujet na biso. Tokende chambre. Ah, énergie. Mais nga nayebi songa naza moto ya mosala. Solo na na repos, il faut na rassembler ba dossier ya bato, lobi na kokotisa yango, lobi na batongo. Soki tofandi nga ne ekolia nga ata na osala mama nyonso wana te. Ambassadeur nga na okamwa yo. Lobi osala okende mosala te, lelo eza dimanche, donc ozwi repos 2 jours. Énergie nde tofandi be tofandi mabe. Nani moko nde osala nde eloko moko boye nalia après nabanda otravaille makambo wana soki tokoti nao na chambre mpo tobima heure nini mpo nasala makambo wana heure nini nakosisa heure nini. Énergie yo ozo comprendre nga te mpona nini na banda oloba tie mpo comprendre ke ye alingi boye ye alingi boye te vraiment. Ambassadeur na comprendre donc okomi noka bongo moto bato nyonso oyo basalaka misala donc na bandako na bango. Énergie bato basala bamisala te bazala toujours na ndako bango nde balingaka nzoto mingi bachômeur comme moi boye na ye attends nakomi kosala. C'est bon malamu ambassadeur omoni mwasi oyo olingi na libanda. Nalingi mwasi te libanda. Oyo aza elengi koleka nge énergie malamu tala nsima zonga moto. Nayebi. Konga énergie na funga su monoko nanga oyo na biso ambassadeur tusa futa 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 fionto bianga mbwa. Ozo comprendre? Ah, tika nga pardon. Sikoyo, Tika nga yo. nga mpe nasika na place na yo. Ya na bino yo opesa nga kanda. Nga tina matisa fu. Nayebi soka bongo opesa nga kanda. Sikoyo likambo osilika wana ezali. Pesa transport na kini. Yango wana kaka nde. Pesa nga mbongo ya Apesa transport. biso mwa transport. Poso na vandi a okokisa ba posa na nga. Pona invité na nga na kini na nga, pesa nga mbongo ya transport. Énergie. So ozoyoka ngai te, nga na tobanda oyokana te. Mpo nga nalingi fo osalela yango. Oyo nalingi te, nalingi Esimba te. te. Neti likambo oyo nazoboya, mais ozo insiste kaka ngai nasala yango. Esimba te. Hein? Nabebisa mosala nazwi kaka likolo mpo na yo, tokanga na chambre kuna, tofanda, tofanda, tofanda ti awa okende, après makambo na osala, osala yango su te mpo na yo vraiment. Comment nokaka epede ti? So oza Tama kaka mobali, mozebisa ngai. ah, tika nga pardon. So oza kaka mobali nga no tosala yango kaka. Brunel, kanga connexion te. Nganga nganga mbuku. Oh. Donc Brunel afongola compte Facebook na kombo na nga. Et puis na ba photo. Ah. Donc jour akanga nga ba photo nalataka boye ezalaka nde mpo atindela moto oyo baosola na ye. Ah, basi eh. Bakomeli bakutana après-midi. Ok. Nga na osala effort. Après-midi nakutana na ye. Nayeba na osi c'est quoi. Ah, Brunel. Comment kozala na makanisi ya boye? Fungola compte na kombo na nga. Ah. Dimitri Bongania. Oyebi biso kota oparke no mosika kuna yo moko oyo telema nini? Ndeni nga mposa okota te bandaka nazobenga bino bozoya te te. Mais nga nayebi biso kota oboyi non? C'est quoi le problème? Problème yango eza nini? Nga na problème te, énergie mta na problème. Énergie on comprendre ngai te. Combien de fois nga na expliquer énergie? Hmm? Eloko nini ekomosala énergie? Eloko nini oyo ozalaki nango te? Eloko nini ekomosala yo? Hmm? Ambassadeur, pardon. Kotina ba question buzoba te. Pe eloko oyo esala nga oyebi. Oyebi yango. Donc tuni nga question wana jeunesse ebe makambo eleka na biso mbele nga na yo. Na obi oyeba te. Eh jeunesse, tala omoni nga makambo mosusu tovandi otuna nga ndenge ambassadeur na nga na ambassadeur esimba esu te. Makambo mosusu nabombeli yo. Lokola opesi nga kanda jeunesse oyeba. Jeunesse oyeba ngo. Ambassadeur omoni nga énergie. Nayiba ba mbongo na ndako na biso. Po MC po olata la gomme. Nayebi biso balobaka balobaka nini kozua ekomisa bato soki ndenge nini na okamwa. Tala nga nde nabe na mwasi eh. Na na ba sentiment na ngai. Est-ce que okoki koimaginer ambassadeur ndenge aza bongo banda akoma na mbongo ambassadeur alingaka te ngai na ye tobima alingaka okamwa te kotina nga gant te ntina no eza nini epa na nga sikoyo oyebisa nga Energie aza mwasi na ngai nakoki ni yango te na souffrir na mwana mwasi ndongo ozomona boye namoni boye na energie lelo mwa mokie nakomi kozwa est ce que nakoboya energie na likambo na energie asali ngai non non apesi raison avance raison que ozolinga lisusu kobima na ye yaya na ngai eza batemps ezopermettre te mosala ekoma makasi mosala nini ambassadeur ambassadeur okopianga kanda energie te ezo énergie ayaka na ndako te ayaka na ndako te tofandaka na ndako te tozalaka na biso zela koswana ekoyede bino te bose mettre d'accord na likambo moko oyo aza na kanda oyo aza na kanda nga na kanda énergie te problème ezaki énergie acomprendre nga mosala ezosimba te ke tokuta ndenge tobandi kokutana liboso wana nasala eloko te des fois aza ata d'abord kotomba loboko te twana balabala oyebi nga pe bien excusez nga ma copine ambassadeur akenda mosala te 3 jours vendredi samedi nazala kuna depuis vendredi abima te bilamba nga na soko nasala nini soki oyebisa nga vendredi tozali na ndako samedi olemba na nini tosali na ambassadeur 7 mois yango ambassadeur ayebi couleur ya sous vêtement na nga te yango wana nde grave naza mwasi hmm? ambassadeur ofaki koboya komona nzoto na nga banda ya kozala na pasi faki koboya yango oyo yanga kezela ti mokolo ozwa mokolo obala yo nde nango omona nzoto taki da oso mona mona ngo ambassadeur ozoloba mingi énergie ok papa hmm? yo mpe eza eloko moko ya difficile te eza nini soki ezalaki ke azwa basi baa na elengi koleka nazwi mwasi moko te ke bato na balabala soki na kobeta c'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a? Tu regardes partout. Non, il n'y a rien. Tu es à l'aise? Peut-être, hein? Mais chérie, j'allais te demander, hein? Vraiment, je parlais avec toi depuis longtemps, quand j'étais en Europe. Arrivé ici à qui je te parle, tu fais semblant comme si tu ne me connais pas. Je ne comprends pas jusque-là. Qu'est-ce qui ne va pas? Non, il n'y a rien, il n'y a rien. Tu es sûr? L'autre fois quand je t'ai vu là-bas, la terrasse chez Nina, je t'ai appelé, tu as répondu, mais tu m'as saboté parce que tu étais avec deux filles alors. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's exocard. Yeah. M to M. Tika mwana bato. obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché aponi biloko ofuti obimisi porte-monnaie okapeli ye badolar akomi na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te tika mwana batu tika tika mwana batu tika mwana batu tika tika mwana batu tika mwana batu tika tika mwana batu tika.